Comprendre Jidel akoboma Seguin mpo azwa nini? Voilà. Aboma ye vraiment, akufa na ye, akufa ne, akosala yango mpo azwa nini? Moi, je ne crois pas que Jidel akoki koboma Seguin. Wana eza avis na nga, avis na nga, je ne crois pas. Bato oyo bazokoloba, oyo bazokoloba Jidel, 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 est ce que bapreuve nini oyo bango baza nango oyo eza kolakisa ke Jidel moto asali ye ndenge wana? C'est vrai ke balobi mai eningana pamba te, mais mai mpe ekoningana nango mpe na mopepe. Donc tu vois, nga vraiment, en tout cas, nalingi koconfirme makambo ya bajidel wana te, parce que aza na preuve moko. Bazokende, bazosala matanga na bafamille na ye, famille biologique, kota mama na ye bazosala matanga, kota papa na ye bazosala matanga. Jide azopekisa bato baloba, c'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal. Jide apekisa mpona koloba, motu na moto aya koloba likambo na ye na ndenge na ye oyo aza na maîtrise nango te. Yango moniki Jide alingi bamusicien ma BCBG bakoki na bango koloba, mais baexagérer te. Oya koloba likambo oyo oyebi motu na makolo te, ecréer sûrement problème. Azalaki diabétique, aki diabétique vraiment, sucre na ye mataka makasi. Or diabétique baa na problème ya pota, ekomaka difficile. Eza mpe l'une des facteurs oyo te. Depuis ntalaka mutu ozalaka bien na makolo mibale, bakata lokolo moko, souci, sucre, makambo ebele, c'est tout à fait normal mpe ekomema mpe mutu na liwa. Oza comprendre? Biso na likolo. Biso vraiment, ndenge tovandi ya po toya koaccuser mutu eza difficile. Totiki nyonso na maboko ya Nzambe. Mpona papa chéri, akoyoka na ye ya ndenge na ndenge. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tos'abonner kuna, kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Vous êtes connectés sur King France Télévision, meilleure chaîne d'actualité, la chaîne qui vous informe à chaque moment. Parce que vous informer, c'est notre souci majeur, chers téléspectateurs. À travers cette émission, vous savez bien, un rapport à bino bacongolais oyo tosololaka sur l'actualité énervé. Bonne année na bato tu boyotala biso, joyeux Noël na bino. Tika te 2025 ezala année ya mapamboli, année ya joie, année ya santé, année ya kimia. Oyo babotanga bino botalaka biso sur meilleur canal King France Télévision. Mesdames et messieurs, aujourd'hui, on va essayer un peu de parler sur l'actualité, makambo ezoleka ebele na kati ya musique. Tomonaki liwa ya ndeko na biso Kimbukusu oyo na nkombo ya Dakumuda, tomonaki mpe liwa ya ndeko na biso Seguin. On va essayer un peu de parler sur ça tout au long de cette émission avec mon invité. Il s'agit de vieux Héritier Mvuki dans la crèche, le manager. On va parler avec lui. Le manager, bonjour et bienvenue dans cette Ouais, Yannick, Yannick Wenge, santé, ça va, Nzambe aussi. Merveille, joyeux Noël. Merci et pareillement aussi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Mesdames et messieurs, comprenez vraiment, donc, émission oyo tosolola d'actualité ebele. Lelo tokoki biso baliwa, parce que tomonaki liwa ya Seguin. Liwa ya Seguin ekomaki epesa bato mpasi. Nayebi te réaction na yo eza nini, liwa ya Seguin. Tolobelaki yango awa ntango asalaki yo accident. Nayebi te liwa wana ozokende ndenge. Yango liwa eza eloko esengo te, liwa eza eloko mpasi. E kotala surtout Seguin akufi na ba âge moko vraiment fleur d'âge. Ba âge wana ya ba âge oyo motu vraiment peut-être akoki komi na niveau osala makambo ya danger, mais koperdre Seguin na ba âge wana, ça fait mal, ça fait mal. Donc liwa na ye esalaka mpasi. Esali mpasi liwa na ye. Maloba ebele ezolobama. Jide, tomoni matanga na matanga na lopanga ba lopanga Seguin, bazotia déjà Jide mosapi, eza Jide moto aluki makambo oyo boye boye. Nayebi te, ozomona te mwa kokoso ozala na BCBG par après liwa ya Seguin nini? Bon, biso vraiment tant que baintele tokoki kospécule bainformation oyo ya pamba pamba te. Comprendre Jidel akoboma Seguin mpo azwa nini? Aboma ye vraiment, akufa na ye, akufa ne, akosala yango mpo azwa nini? Moi, je ne crois pas que Jidel akoki koboma Seguin. Wana eza vie na nga, vie na nga, je ne crois pas. Bato oyo bazokoloba, oyo bazokoloba Jidel, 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 est ce que bapreuve nini oyo bango baza nango oyo eza kolakisaka Jidel moto asali ye ndenge wana? C'est vrai que balobi mai eningana na pamba te, mais mai mpe ekoningana nango mpe na mopepe. Donc tu vois, nga vraiment, en tout cas, nalingi koconfirme makambo ya bajidel wana te, parce que aza na preuve moko te. Oyo eza TV, faut tosololaka vraiment bien. Je doute fort que Jidel akoboma Sega, aboma ye, akufa, atika mokili oyo, atika famille na ye, atika bana na ye. En tout cas, moi, je doute fort, je doute vraiment fort. Koyoka famille, quelques membres ya famille ya Seguin, ndenge bazokoloba, atia makolo te. Quelques membres ya famille, quelques membres ya famille nalandaki, balobi kota bomama na ye, bazokoaccuser mutu moko te, baaccuser mutu moko te, ni JB ni mutu, baaccuser te. Ozo comprendre? Voilà. C'est tout à fait normal. Mamaka mosusu tozwaka yango mpe na ndenge ya normal. Voilà. Nzambe mpe aza na ndenge asalaka makambo na ye, parce que ata moto alobi aboma yo, soki Nzambe alobi okokende te, okende te kaka te. Voilà. Ozo comprendre? Donc quelque part, peut-être que mikolo na ye ekokaki. À part ça, likama oyo soki azwaki accident wana, esengaki bakata ye lokolo. Ozo comprendre? Effectivement, bakataki ye lokolo na mboka wana ya Inde. Et Seguin azalaki diabétique, azalaki diabétique vraiment, sucre na ye mataka makasi. Or diabétique baa na problème ya pota, ekomaka difficile. Eza mpe l'une des facteurs oyo te. Depuis talaka mutu ozalaka bien na makolo mibale, bakata lokolo moko, souci, sucre, makambo ebele, c'est tout à fait normal mpe ekomema mpe mutu na liwa. Oza comprendre? Biso na likolo bakata. Biso vraiment, ndenge tovandi ya po toya koaccuser mutu, eza difficile. Totiki nyonso na maboko ya Nzambe. Mpona papa chéri, akoyoka na ye ya ndenge na ndenge, mais azala kaka na motema monene. Les gens vont tout dire sur JB, bato bakoloba na bango kaka, mais soki devant Nzambe ayebi na ye eloko te, conscience na bango ezala nango calme. Ezala Jidel, ezala JB, soki devant Dieu bayebi eloko te, conscience na bango ezala nango tranquille. Ok, voilà, merci beaucoup. Vraiment, donc, message eleki, le manager Héritier Mvuki apesi message, mais lisusu liwa ya Dakumuda. Dakumuda, avant jour moko ya liwa na ye, tomonaki depuis nani, pardon, Fabregas a publié que personne que non, Dakumuda akufi, or que Dakumuda akufaki te. Balobi publication ya Fabregas nde ememi Dakumuda na liwa. Liboso Dakumuda amoni bongo, ayaki somo nde matie sucre, nde Dakumuda aye kokufa. Yo oza producteur, oza manager ya baartiste, ndeti na cas ya Dakumuda, maloba eza? Bon, Fabregas mpe akoki, publication na ye mpe ekoki koboma motu te. Eza kaka ke likolo na ye ekokaki. Eloko nde il faut tozalaka très très prudent na bapublication. Il faut toujours kovérifiaka information vraiment na source avant ya kopublier. Oza comprendre? Lelo Fabregas alinga azwa ber, azwa ber mpo apublier avant. Ozomona, eza kaka eloko nakoconseiller kaka na bato nyonso tout: topublier makambo na lolenge te. Luka vraiment ozwa information na source. Ndenge Kababel Togo Aigle ayebisaka nga, Mfuki, fa ozwaka toujours information na source. Même ye abi Diogène mpe ayebisaka nga, Mfuki, kolinga kolobaka ba n'importe quoi te, fa ozwaka toujours information solo na source. Voilà. Ntango et puis odiffuser yango. Donc eloko nakosengaka yango wana. Me koloba te publication Fabregas mpe bomi ye, je ne crois pas, po Fabregas aza ye moko te. Ntango Fabregas apublier, bato mosusu mpe. Tolobaka ke likolo na ye ekokaki, likolo na ye ekokaki, yango Nzambe azwi molimo na ye. Ezala Seguin, ezala Dakumuda, en tout cas baza baartiste ya minene na mboka. Vraiment, tolela bango na ndenge esengeli. Ah, vie nanga tiaka Congo, ntango vie nanga tiaka Congo azalaka ero, aza ja debout. Lelo tozanga mutu, tozanga vraiment mutu oyo akozala debout. Sege akufi mais tshombo na nge sono te. Oh Sege soki problème Chaka Kongo kaka mbala moko abengi. Vuki tala boye tala boye tala boye. En tout cas côté milimo na bango eke kopema epema na kimia. Bapesela nga vraiment salam mpe avie na nga Chaka Kongo. Voilà. Merci beaucoup totomona concert ya Ferre Gola na kati ya Fikin tomoni bato bakoloba Ferre Gola abetaki babordi abeti système ya rideau élimine kote oyo bampiaka élimine yango eza mwa polémique tomoni mpe Jose Kindingu amati abandi kobwaka boneyemba mutakala ata coupe bato amoni yango lokwa mwa mwa bassesse moko mona kote ya Ferre Gola nayebi te mpo na nga makambo oyo elekaki na Angola normalement ndenge toile manifestaki mécontentement ya likambo wana Ferre anga agele eloko ya ndenge wana esalama te. Bon, ndenge esalami, on en peut rien. Wana eza musique ya Kini. Voilà. Musique ya Kini ekendaka nango kaka bongo, ekendaka bongo. Fally abetaka na 2013 na Fikini wana, Fally abetaka mpe na 2013. Lokuta monene oyo akanisaka Ferre, akanisaka Fally akokufa wala. Fally na 2013 et na 2024 Ferre aye osala ngo omona ekaka banini de 2013 à 2024. À part 2013, ntango tomatisi mwa likolo, Fally abetaki so concert moko public, bato balingaki babanda kosala. Fally aboyaki yango. Fally akalima ngo na bakati vraiment kati te te te. Bawari achange eloko moko boye, echange mpe ambiance, echange makambo. Pour te dire que Fally acomprenaki yango déjà bien avant, que ça ne sert à rien. Ozo comprendre? Voilà. Donc mpo na nga, wana eza musique na biso ya Kisasa. Oso otali tournée oyo Fally asali, est ce que public oyo eyaki wana na baconcert ya Fally, oyo bayaki na Lyon, bayaki na Nantes, bayaki na Lille, bayaki na Marseille, est ce que public wana eyaki wana baza na besoin ya makambo oyo elekaki na Fikini? Bana besoin wana te. Bango bayeli nde bayoka banzembo, après basi babimi na esengo. Ozo comprendre? Na public akini alingaka polémique. Allez-y comprendre. Donc wana eza makambo ya Kisasa, c'est trop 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 local. Ozo comprendre? De preuve ane que Fally otosala tournée, est ce que ata mwa crèche eloko moko ezalaki na part ya public ezalaki te? Ebeta bazi ntango ntango kaka Ferre azobeta, Fally mbala moko abesala video na ye mbala moko na butu wana na banini bazembe amonaki. Non, leta bino bozo koyembelaka ye babêtises banini, ye azoprogresse, bino bato bozo koregresse. Et puis bon, eza public na ye. Ferre faut azalaka même na courage ya koboya biloko wana vis-à-vis ya public oyo makisa mpe niveau na ye, ezopesa niveau na ye neti kaka ke totikali, atikali kaka na baniveau. Babengaki motu na ye na Ngola, sikoyo aza na choix te, kaka kebe babeti Kindingu na Ngola, yango omoni te tamsa. Sikoyo Kindingu na Ngola, moto abetaki eza Héritier te. Et puis nayebisaki eke bato oyo bamenasaki Kindingu, je ne crois pas que Héritier atikali bango. Donc eza polémique na biso ya Kisasa, musique na biso ya Kini peut-être, mais biloko wana esalamaka na Kisasa. Soki même Ferre akati kaka awa na Côte d'Ivoire, jamais public bakosala biloko ya ndenge wana. Ozo comprendre? Soki Ferre akeka même na Guinée maki, public ekotila kosala eloko ya ndenge wana te. Donc wana eza makambo na biso ya Kisasa, c'est trop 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 local. Ozo comprendre? Mais on n'en peut rien, eza nango déjà système, parce que on a vu que Ferre ye moko déjà obwaka bambwakela barideau banini. Mais non, ngai ekoswanga te, parce que ngai naza awa mpo na Fally te. Ngai naza awa mpo na Fally te, naza awa mpo na Ferre te, naza mpo na bango mibale. Soki Ferre asali eloko malamu, nakokumisa. Mais moi je pense que mpo Ferre bana koboka nano barideau, tout ça tout ça, il faut Ferre asala mpe tournée na baprovince. Alors biso sikoyo tokosala comparaison entre Ferre na Fally, nde natiaki rideau, nde natiaki rideau te. Aussi longtemps Ferre na nasali tournée na basali wana baprovince ya France te, ça ne sert à rien ya kobwakela Fally bajeton barideau, parce que Fally barésultat yango tomonaki, bato baye concert, bato bayembi, bato babini. Ozo comprendre? Donc ntango Ferre ta okóma na niveau ya kosala tournée na baprovince, c'est le moment. Jusque là na asali te. Jour ya kosala tournée na province ya France, na bamboka nyonso ba Fally abetaki, nde sikoyo tokende kosala comparaison. Na tour na ye kaka babopesa visa. Ça ne sert à rien ya kocritiquer moto oso asali déjà likambo omona ye na miso ya bato. Voilà. Logiquement parlant, ça ne sert à rien. Lelo oyo tovandaka, tozosala comparaison ya stade des Martyrs ya Ferre na Fally, mpona nini? Po bango mibale babetaki. Babetaki, abeti oyo babeti. Ozo comprendre? Voilà. Tokosala comparaison, mais eloko oyo bino nani bobeti yango te, toya kosala comparaison nde bobeta nani mpo toyeba kotya bino na balance, toyeba entre ye na ye nani nde atiaki rideau, nani nde atie rideau te. Donc peut-être réponse kaka kopesaka yango wana. Aussi longtemps artiste congolais moko nano asali tournée na baprovince te, sauf Fally. Tozela ntango mpe bato baartiste basala batournée na baprovince wana nde tobandosala sikoyo comparaison. Mais na minute oyo, rideau oyo ayebi wana eza vraiment na impact te. Voilà, bambili ti sikoyo système oyo ya matanga ya oyo oyo akoya te, matanga wayo Fally ya fe bagoya baoya te, matanga spiritas bafe bakobata fe baoya te, matanga oyo sikoyo babiloko oyo ezokende boye. Yo okoloba nini? Ekomi bekiri nga neti nga ndenge moko tozwa matanga awa ya liboso, bamenasanga matanga nakotanga kombo ya mama Mimi Chiteka mpe asonam. Nakenda kuna, aza meilleur fort ndeko nanga moko boye, masala nga azwi matanga mwana akende te parce que bamenasa nga kuna po bakazali koyeba bafudisi yango afinga Fally. Ok, babiloko wana ezali wana ke kote oyo akufeli, kote ya kokende te, est malamu te? Exemple kaka, faut tozwa yango epai ye moko nani, Fally Ipupa. Soldat akufi, Fally asali message. Oza comprendre? Elingi kolakisa ke en dehors ya mamamba musique, en dehors ya musique, toza vraiment na famille oyo il faut topesaka barespect. Voilà. Eza te ke musique tokoti yango ti na makambo de matanga banini, tout ça wana nde ndule vraiment ebebi. Tomonaki yango même na liwa ya Kester, vieux na biso, vieux Bokul akendaka te. Tomoni mpe na liwa vieux Bokul, vieux Rambo mpe ayaka te. Mais babiloko wana toza koencourage yango te, toza kodéplore yango. Esila, esila. Polémique ya musique etikala kaka na musique, etikala kaka na musique. JB na Wera bazalaka na polémique ya makasi, mais ngai nayoyeba ntango sœur na biso Monique, Monika akufi, JB na Wera bavanda ensemble na Sanef, bavandi bango mibale. Wera oyo ebongisa moninga na ye. Ozo comprendre? Polémique loyale, c'est ça. Il faut toévolue na makanisi, tozoregressaka kaka te. Andeyora ozala warrior, andeyora ozala gaulois, toza mpe na bafamille oyo tokobota bano papa moko, mama moko, mais yo oza gaulois, nga naza warrior. Sikoyo soki yo ndeko nango okufi, donc nakoya te mpo naza warrior, eza na sens te. Donc tokolisa mwa makanisi na biso, tokolisa mwa bizaleli na biso. Publication ya Ferre Gola na ya Fally Ipupa ebetisi polémique bavi nde nini? Est ce que Fally esekelaki tu Ferre Gola bazotanga kombo Fally te? Bato ebele baokende nango na bandenge moko. Bon, wana eza nango kaka bapolémique moko inutile. So otali na baimage ya kala, omona Fally azoyemba na concert ya Fally, seka azobeta drum. Donc pour te dire ke baka nango na problème te. Mokolo moko te otali interview ya Fally, alobi ke ye na vieux na ye JB bayokaka. Ezala mpe na mopanzi ya Papa Chéri, jour moko te okoyoka Papa Chéri alobi ke ye na Fally bayokana te. Eza kaka public, biso kaka nde tozala kokende makambo yango na ndenge wana. C'est tout à fait normal, aza musicien ya Congo ya monene oyo ayebani. Ntango akufi, c'est tout à fait normal Fally aprésente bacondoléance. Fally aprésente na famille, aprésente epai JB Mpiana. Babesali. Non, osali le contraire. Fally aprésentaki bacondoléance na famille et puis aprésente la famille musicale. Bato balingaki nde Fally aloba JB, or famille musicale ya Sege ezali BCBG. Donc Fally ayekaka na droit kotanga kombo. Voilà, l'essentiel alobi kaka famille musicale, c'est ce qui est plus important. Famille musicale na ye ezali BCBG. Donc nyonso tu wana eza nango bapolémique moko ezanga nango te. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs, comprenez vraiment. Donc, na kati ya émission ya biso, toyaka na bavérité, bavérité. Wazekwa auti kobeta, balobi mpiaka makasi, donc bato bazalaki te. Ezalaki mpe jour anniversaire ya Fally Ipupa. Soki Fally te na humiliation oyo ezala wana na Adidas Arena ya bandenge mosusu, okotalaki yango? Bon, eloko eza important e date yango ya le 14, le 14 décembre elekaki na meme Wazekwa abetaki. Eloko toza important ke abetaki. Soki abetaki te, ndenge ezala nde mabe. Mwa ndambo ya bato bayaki wana, c'est l'essentiel, l'essentiel, ndeko na ngai. C'est vrai que bato baye te. Selon bainformation mosusu tozwi ke batike etekamaki, mais bato barépondre te. Batike vraiment etekamaki, mais bato barépondre te. Barépondre te mpona nini? Po bayebi eloko. Ezalaka te, Yannick, ezalaka lelo soki neti ke yo olobi ofaire chie nga. Na concert na ngai, okosomba mpe 100 billet, ogarde yango na palais. Sikoyo 100 place wana, banani bakofanda? Billet etekami, bato baye te. Babiloko wana ezalaka yango na baguerre, même na Amérique. Omona 55 concert ekengandi, aluki asala yango boye po Main noire. Main noire. Tokosoupçonne mutu moko te mpo toza na preuve te. Information oyo napesi, bazwi yango kaka na bato ya Wazekwa, na bureau ya Wazekwa, précisement Adrisha Tipotipo aza kuna, nde ayebisaki nga bongo. Et puis naye kolanda mama Mbali Osombo, alekaki mpe na émission moko, je crois Gloire Olangi, alobaki mpe même likambo, je crois Gloire Asuka, quelque chose comme ça, alobaki mpe même likambo. Oza comprendre, mais on n'a pas de preuve. Eloko eza important, date wana musique ebetamaki, bato babinaki, bato basepeli, c'est l'essentiel. Anniversaire ya Fally, pourquoi? Elekaki, vieux asepelisi petit na ye. Pourquoi pas vieux Fally akobengisa Kofi, basala eloko kaka na Wazekwa, boyoka te na Kofi musique yango? Wazekwa akobengisa Kofi nde mosi longtemps. Ezali Fally abengisa nde asala. Ezalaki concert ya Fally te, Fally mpe azalaki invité. Ezalaki concert ya Wazekwa. Wazekwa nde bainvitaki mpe Fally. Oza comprendre, Fally arépondre quand même na invitation ya yaya na ye. Wazekwa abenga mpe Kofi, Kofi abenga ya? Non, abengaki Kofi te. Stade awa, na stade. Wana eleka déjà kala. Après bastade nde oyebi climat Wazekwa na Kofi ndenge ezali. Donc bakosala hypocrisie te, abenga Kofi, ata abengi Veramo, Veramo oya te. Donc abengaki Fally, Fally arépondre, c'est l'essentiel. C'est l'essentiel. Voilà, merci beaucoup. Avec message na bandeko batali biso, eza nini? Oyo message ya baartiste comédien to baartiste musicien oyo baotala biso na oyo baza éprouvé, message okoyo opesa nini? Bon, en tout cas, message na nga eza kaka ke tokufeli baartiste, tokufeli baartiste, tomanifeste bolingo. Et je crois port ya Seguer koyaka na mois de janvier. Et pour le moment, bato bazokende, bazosala matanga na bafamille na ye, famille biologique. Kota mama na ye bazosala matanga, kota papa na ye bazosala matanga. JB azopekisa bato baloba, c'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal. JB apekisa mpona koloba, motu na moto aya koloba likambo na ye na ndenge na ye oyo aza na maîtrise nango te. Yango moniki JB alingi bamusicien ma BCBG bakoki na bango koloba, mais baexagérer te. Oya koloba likambo oyo oyebi motu na makolo te, ecréer sûrement problème. Yango moni le JB alingi vraiment te ke basalasala baémission trop, balobaloba n'importe. Soki likambo ezali, Roger Ngando ya mieux placé aoleka, aolobela yango. Tozela soki corps ezongi, JB aoluka salle moko na centre ville awa po permettre bato nyonso bayaka wana, tolela Seguin. Et pour le moment, matanga eza na bafamille biologique, da kota mama nde bazosala matanga, kota papa nde bazosala matanga. Biso tokotya polémique là dedans te. Soki okutani na chance ya kokende kota bamama na Bandal, okei. Soki okutani na chance ya kokende kota bapapa na Matete, okei. Toujours programme officiel ekobima nde tokoyeba sikoyo mokolo ya kozwa salle mpona koyeba ndenge ya voilà le Seigneur. Mwa bambote otoka bwana. We, mbote na ngai epa Kababel Togo, Aigle 1 ya Dio Diogène Sebi Ndombasi e Paki Mabanza, honorable Jean Ndombasi, bambote no ebele. Guilin, napesi bambote ebele na mboka Genève. E ya Biga Ntsumbu, kote ezali le grand producteur, bambote na yo ebele ya Biga Ntsumbu. Bientôt là, le 27, je crois, eza jour de fois akufa. Soki mpe moyo osala ata mo eloko moko mpona vbf ya Biga Ntsumbu, esala bien. Et en dehors de ça, namoni ya Bika Ntsumbu, colonel Fredi Lumbwenadio, bambote no ebele. Ya Sule Bwangala, ya Jean-Jacques Bwangala, en tout cas apesi bino bambote na mboka ya Switzerland. Amoni Sam Kunku, le nécessaire na Londres. Namoni Thomas Mbuya, très important, Michel Otubi na London, napesi bambote. Ya Guilin Baforce et Blaise Genda na Alfonso Tangu na mboka Londres, ya bino bambote yango wana. Nakobosanaka mpe te Dedi Mukamba na Suède, moni master na nga Dedi Zakwan na Afrique du Sud, et Edi Mvwama na Germain Kitoko. En tout cas, bambote na bino ya ebele ebele. E na France, namoni Godard Kengamo, namoni mpe Levis Kingamo, namoni Dive Moweni, la bière de luxe, Jean-Fix Bassasal, bienvenue de Gabonia. E na Corbeil, namoni na Corbeil salon eza moko, salon Kim Malebo epai Adolphe Ngani. Na tous les masta na kati ya salon, napesi bino bambote ebele. Grand frère propre Sylvain Kungu, Pati Vuvu Ekibin na kati ya Corbeil ya bino yango wana, Benji Garemwa na mboka Belgique, Teresa Nivela, Erli Mwanga na mboka Bela ya bino yango wana, e Jani Kwadi, ba meilleurs vœux na bino, ba meilleurs vœux na bino, sans oublier Alain Bouya de Paris, William Manouana et puis Anthony Herman de Bundes, moninga ya maître Jaguar, motema ya Élysée Makanzu na mboka Allemagne. Nasuki wana. Voilà, merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission, chers téléspectateurs. Merci de la confiance et fidélité de la vie de de Calibiso. Abonnez-vous si c'est la première fois à la King France. Abonnez-vous, aimez, partagez. Et ça, la biso bien. C'est le la bino, le manager héritier, Zuki Awa, dans la crèche, mesdames et messieurs. Merci de votre tellement donné, merci la bino. Bonne année, en tout cas, année 2025, l'année, il y a du temps pour la bino. Kimia, et là, on va botter ma bino. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tos'abonner kuna. Kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo.